Ma bonne délia kafu eza ma bonne délia kafu parce que tout le monde a dit que tout ça tambola bisomoko to tambola bisomoko to reposa ki nzambe moke donc il y a mwana moni ko frapper et côté de biso donc tout ça obligé ya kozonga na makolo nzambe ya biso ya NTPC ayebi obakimi ayebi pa ayebi bazaka na nini ayebi bakimi po nani parce que mutu akimi tango yoka prière akimi donc ye secrétaire na biso ayebi bango ayebi bakimi bazaka na nini bayebi oyo bango to senga ki prière action de grâce lelo avec pasteur de la foi na biso sunga biso et là seul pasteur na monde entier oyo nzamba zuna théâtre po tombola e kotoyo l'église donc ils na monde entier azaka yemo baza 2-3 te bakimi bazaka na nini bayebi oyo bazwa wana merci bozwaka zala ndeko za wana yo yebi oyebi pourquoi okimi tango yoki prière okimi po ndeko za wana bayeko ko bamba yo ngo wana miso bato oyo kokweya yango okimi c'est beau kima kaka problème c'est kima mais okozwama omoni ndenge Jonas azwamaki omoni ça c'est une grâce yango to yaki pana ye ayebisa nzambe ayoka biso mawa 2022 to démarrer na nzambe bien pona mabe to monaki ba mikakatano ya 2021 et si là ils allaient arrêter 2022 to bandango malam. Yes.
sinaka. Biso na poto ba ni kotala biso na VHS. Internet ezalaki. VHS. Ba mikolo bazala ba batuna na VHS. Ba msusu batuna na après VHS ba i8. Ba V8 ba i8. Mais artiste moi nous allons faire un gros autre les cassettes à i8 c'est le nom. Na compact. Hein? Ba compact. Aïe de mais moi, je ne sais pas si c'est facile. Mais je ne sais pas si c'est facile. Oui, VHS. Ils sont premiers pèse au tournant en ordre. Il y a un tableau. Son tableau, on va dans la quartier de 2 ans, nous sommes à l'école par l'exception. Ça, c'est le conseil gratuit de matin. Si un blanc de haut à laisser, dans son corps, c'est bon, ceux qui ont des bambas, ils le mettent qui est allé matin. Et puis, il met dans la épine, et combien de tout fait est allé matin. Ce qui est dans la gueule malade, et reproduit, on a tout couru sur ça. Pendant que tu reconnais que tu parce que comme la télévision, c'est là où ils sont les lots. Donc, sous parents, on va lier tes grilles dans notre zone intérieure de l'eau. Mais les gens qui ne sacrifient pas pour la tombe, on a ma titi. Pour moi, nous avons les cas, pendant que ma titi c'est chaotique. Donc, on m'appelle le soutien de commission de son retour. On trouve soutien de l'eau, il faut voir les relations sur le monde. Mais ça, on trouve soit pendant qu'on a soutien sur le sol de la montée, dans mon matériel. Mais est-ce que vous, on a la reconnaissance de l'eau? Dans le milieu que vous avez oui, ils sont au Kabila, mais attends-moi le respect envers mon corps, qui est un bateau, pour qu'on ait un jour pour les katana, il y a pas caté. Mais tant qu'il y a un théâtre, il y a un commis dans ça, donc on a obligé premièrement, d'appeler ça le respect, de considération dans la Nicolo, tout le temps dans ça. Bien, merci, mais le rôle est monsieur. Papa, on va poser un photo, on va poser un livre, on va poser l'échantillon. Il y a pas de doyen, nous sommes à la mission. Attends, les gens, tentez la vérité. Un homme marié, avant de la télévision, à ce la théâtre, dans mon bal, à mon niveau, ma fille va présenter, on a théâtre, va jouer, par exemple, m'appelle les Libana, ils ont correspondre à un rôle, par exemple. Mon niveau, ma colo Libana, si vous avez vu ça, vous avez il y a un groupe parce que moi, je suis peut-être exposé courir derrière la fille. Et du coup, au monde théâtre, privé la présence et du coup, au monde théâtre, les battent à cause de la valeur dans le salon de théâtre. Combien de filtres on a quatre dans le théâtre? Faut savoir. Groupe nous est qui a cessé le quitta. Parce que nous sommes en compte dans le théâtre. Il faut écarter parce que ma coûte à Kalon ma caméra il y a moins Deutéronome chapitre 18, des versets 9 à 12. La Bible dit ceci: lorsque tu seras entré dans le pays où l'Éternel ton Dieu te donnera, tu n'apprendras point à imiter les abominations de ces nations. On a milliard de gens qui ont apprendre à imiter l'abomination pour comment accepter. Aux artistes, c'est pour nous solution de la vie. Pour nous, aux enfants, nous allons au tombeau à battre. Aux enfants, nous allons mourir quand tu as le vie comme bon. Au comment rapporter comme un sang. Nous allons dire ah, il y a comme ça, il y a W. Au check commentaire, il y a un lieu comme on pense à tout le monde avec les réseaux sociaux. On va se faire au sang, on va cueillir, puis le riz sont qui va trouver ma sang, on va s'arrêter, ma cueillir au sang. Parce que la crédibilité dans le mot. Parce que la personne va protéger valeur et considération. Parce que la belle famille dans toute source. Maintenant, on est à collègue dans la question qui n'a pas été. Il y a dans la salle de relation de Sakabo. Il y a des raisons de tenir compte qu'il y a un bateau après ça qui respecte. Mais on est passé dans la famille d'Ezali. Attention, sur la belle famille d'Ezali. Maintenant, nous sommes exposés devant. Est-ce que vous êtes avec tout? Bien évidemment, par exemple, ça. La deuxième famille. Pour protéger, pour élever les médecins à la carrière. Et quand il y a des gens qui ne pas tous. Parce que ça n'a pas dit, ceux qui aillent dans le
Mais quand ils ont une mission à manger, donc ils étaient comme ça pour là. Mais à ce moment-là, on est aussi au Canada. Les gars, ils ont fait un message pour le maquiller, pour ce que vous avez pour y avoir un message. Dans le monde, dans la casa monde, il est dans la communauté, mais abomination, communauté à l'outil. L'imam dit que à travers les choses pour ça, pour bien aimer, si on a dit ça, et ça nous trouve c'est la mission. Donc on a dit à nous, maintenant on est au Mali, janvier, février, mais bien mélanger pour la campagne de vie. On est au Koundi en 2021, on est au Koundi en 2020. Parce que le 7 janvier, février, voilà. Parce qu'il très bien, mais il faut faire 4 mois. Il y a un moment de quand est-ce que tu ouvres, si pour ça, si tu ouvres, est-ce que tu es dans le compte d'amour? Parce que moi, il faut que les gens soient au roseau, ça m'a fait quand on ne va pas te voir le ballon au roseau, il est jusqu'aujourd'hui, à son matin, et bien, les moments du dimanche. Ceux qui s'attendent après lui, ce n'est pas un problème, tu es discuté. Pourquoi ceux qui jouent couture dans le ballon au Québec? Après la mort, nous sommes appelés mon frère et soeur. Attention dans la doctrine, mais nous sommes appelés ce qui est vrai, qu'il y aura un jugement après la mort. Ça va au sein de sa mission. Et au sein de sa mission, il rendra à chacun selon ses ailes. Après le ça. Ou après la mort, on va juger. Oui, il faut que vous fassiez. Sauf si il faut que vous fassiez. Attends, tout va bien. Au sein de la partie, c'est pour les gens qui vont le temps. Pour vous l'aider, on est en train de vous filmer. On est en train de vous s'arrêter. On est en train de vous la sécurité. Qui passe au fait que vous avez trouvé un papa. Dans son film, il y a un côté à la cour de l'imam pour faire l'émotion. Par les gens qui font, tu vas la citer dans le fond. Tu vas la citer dans le fond. Yo, il y a un côté que nous sommes en silence, il y a des proposants à renommer, parce que vous avez un cas, vous sommes dans la théâtre, parce que vous avez dit que non, et la bénédiction dans la question, et là, quand tu as dit après la mort, nous sommes en petit cas, et dans la juger au examen des salles. Chers artistes, dans ce qui s'est passé, rachetons le temps car les jours sont mauvais. Et là aussi, il y a bon la rencontre de prière. Quand on s'appelle la rosée de Sanzana, souvent qui t'appelle Nami qui s'appelle pour le tombeau là-bas. Pour ce tombeau, il y a un tombeau qui s'appelle à Ozalate. Mais sur le tombeau, il y a un tombeau matata, il y a un qui s'appelle. Et sur le qui s'appelle, il y a un tombeau là-bas. Pour le matata, il y a un qui s'appelle. Mais ça va nous dire que si vous voulez faire. Mais ça va nous dire que si vous voulez faire. Oh, mais la voix ça m'a mais ça nous dit dans le côté par mais à côté mais il y a la côté il y a pas comme Dieu aussi par les soins à la tête à cause et ce pas son à cause de la missa il y a pas cause de la missa tu as les soins à la tête ça c'est sur la tête amen et nous sommes comme comme ils sont dans le comité comment artiste de week-end et nous sommes ensemble autour de ça concentration de présence en ça. Et donc on est comme à déclarer aussi le même vie sociale nous a malamité. Au total, nous sommes mariés de foyer nous a malamité. Au total, il y a une faut que voir le fait c'est bien. Moi, tu as fini avec une fille. Faut que tu ailles au corps. Yo, quand il s'agit si c'est parce que Zaki, tu vois Zaki n'a renommé. Donc peut-être que pour qu'on ait fait Zaki malamité. Tata yo qui n'a pas wali ça. Attends, ça n'a pas beaucoup d'années passées. Mais quand nous sommes libres, na yiko singalo, attention que les gars na liwa, attends na passe pour le libres na kota kanda kuso. Ça fait
théâtre. Na koyeba théâtre to kwa ina mamote le tala ba fina bango. Tamsho yo ko ye biso ka ba sibikisi te biso ba sibikisi yo osana nzambe sengeli osana koleka bango. na batise komejenza na pangoli na kongo
yango ekokisama mpasi na biso au nom de Jésus Nazareth nde tosambeli mpe na komona tolobi amen. Merci à vous. Na cadre ya compassion ya moko na biso mingi toyebaki ye mingi mpe toyebi ye azalaki kati na biso me na ngonga oyo aza na prison na kongo ya Tony bodi ya kati ndeko na biso azalaki na matete aévolue na groupe ya Lisboy Fondation avec Fermé le Sauvé tozalaki na ye mokolo moko mpe ajouaka mpe intervenaki na kati ya groupe les bons samaritains ndeko wana ntina nini akotaki boloko na libota na bango ezalaki lopango oyo ndeko moko nde apesaki kombo na bango andofanda lowa lopango moko famille mais ntango apusanaki ye alongwaki adeplase akomaki kofanda ailleurs bandeko na ye batikalaki wana bandeko na ye na mondelo apesaki kombo na bango lopango ekomaki kobenda na baavoka ya mondelo wana nde avoka wana atiaki ndeko na ye moko mpa komaki kofanda wana mais mokolo mosusu baye kokuta ndeko oyo wana avoka atiaki na lopango amigembikaki ntango amigembiki boyebi ke lokola ndeko wana bazalaki avoka batie bamoyange bayaki kokanga lopango mobimba mokolo bayaki kokanga bango ezali mokolo ye azwa kotala famille esika lopango ya famille kokoma ye azokoma amoni mpe bandeko nde bazokanga oncle na bango alingi kointervenir likambo nini kozokanga noko okozali police criminelle directement akokanga ye mpe ndenge bakangaki ye kokende wana ti lelo ndeko akenda boloko oyebi se moto wana mbongo atie mbongo na ye ange ti nde bakondana ye kaka defoka ya bongo lelo aza na prison akokisi 7 ans akokisi 7 ans oyebi baréalité ya justice tozobunda tozali moko bacontribution mpe première phase tolingi okende le président elongo ayebi tokoka bakolonaki même ntina appel possibilité ezalaki te ke avocat malonga tout ça parfois babili toyaki mpe informe te ngonga oyo tobandaki badémarche na ye ti banzela tozokende tokei sikoyo na niveau ekomi na niveau ya cassation ezosenga vraiment esengi biso bamoyen déjà balongo bafixe dossier mais avocat na tokozwa baavocat oyo kozwaka na niveau ya cassation présent maître sukala yebi c'est pas motu nyonso bazalaka baavocat wana baintervenant na niveau ya cassation donc esengaki vraiment esengaki biso mbongo est-ce que ça soit avocat que ça soit badémarche wana nyonso nde même lelo nazalaki kuna semaine passée kobenga avocat na ye lelo mpe na tosolo na ye yangoa tokende na compte ya association wana ekomi likambo ya corporation nyonso corporation mobimba tolobi ke l'union fait la force peut-être nga moko na okoka te ndeko kuna okoka te oyo okoka te mais soki tosali mystique ya fourmi oyo apesi ata mwa ntango wana ekokusa mpe dossier mwa pa to avansaka mpo dossier na ye avance mpo ndeko na biso lobi to se senti libéré so basalaki likambo moko biso toza bato toteyaka bato ya tout droit soki toyebi ke ndeko asaleli au moins mabe oyo aviole oyo asali boye tokoki kotelema mpe kute awa liboso ya cher mpo tobanda kosengana to encourage limane c'est-à-dire eza dossier oyo tozomaîtrise tokoti toyebi ya ye mpe ndenge comportement na ye na ntina oyo ndeko akutami na boloko nde yango tosengaki na biso mpe tozali awa soki tokopense na moke nyonso wana tufe nombre mpo tomeka kopusa dossier mpe eavansaka mpo lobi ndeko na biso azala libéré donc oyo econcerne vraiment makasi ndeko na biso toni bodi ya kati mingi bayebi azali ndeko na biso Ederus la petite aza peut-être na totika ye mpe na losambo aza vraiment na état moko critique aza sérieusement malade peut-être na babinanga batekaka me babikisaka eza nzambe soki totie mpe na losambo j'espère ke
Merci beaucoup. Shalom l'église. Merci papa. Et ça m'a été normalement dossier voilà, c'est là où il y a une prison. 2 fois, on a eu une intervention, l'audience, on a déjà 2 fois. On a expliqué qu'il y a. Alors, les Arabes, tout le monde, on va dire qu'il y a un bon mot, il fallait beaucoup ça là-bas. État de dossier, juge les comme ça, on n'est pas dans la procédure avant. Mais avant de venir sur un rendez-vous, il va plus s'en aller. Donc, il y a des examens à la fin. Donc, on va demander parce que bateau, justice état pour la flambeau, voilà, pour commander, pour le français, on a un article droit, mais on faut être là. Et surtout dans les voies et voilà. Il fallait tout ça à la et on a dit que pour la cassation, donc après, mais il faut m'accorder ça. Il faut rester dans le bon comment vous allez programmer la premier degré dans la grande instance. Parce que ça y a fait, à condamner la paix, donc la cassation, vous allez bien l'instance, pour ça la. Mais aussi, les gens beaucoup la notion de les filles ont la négligence minime. Tout ce temps, vous avez quoi là? Et vous voyez aussi la langue, on a une dégradation aussi du Sahara. On va condamner les procédures des années pour toucher l'instance minimum, tout soit bien de cause. Les Azaki, vous devez y monter à ce distrait, ou bien par commandé pour un billet, par l'assurance. Où c'est vrai que quand on est ici, on est l'assurance, il y a ma vie. Parce que quand on sous le cerveau, on a la montée, on a une notion de la semaine, on va en faire l'hôpital. Pour une notion de la semaine, une bonne notion. Mais je crois, la pasteur de la foi, le locoyon Kozali, au Koukikoye, par la côté, il faut poursuivre son débat du Seigneur. Chaque fois que nous sommes là, nous pouvons se trouver cette information que malgré la contretemps de qu'il fallait nécessairement tout ça sa culte d'action de grâce. Mais phrase, ce que c'est Sylvain noté, oui, pour quel est le pasteur de la foi qui est bon ami. Cela veut dire que la réputation aux alentours, pasteur, n'est pas un artiste comédien, au Bazali, Bakoulé de Nayo, la réputation en a été toujours de Koso. Simplicité Nayo, vous êtes l'un des rares. Ce n'est pas une flatterie, hein. Vous pouvez le corbeau et le renard. Oh, parce que nous sommes de la sincérité. Malgré la ouverture dengue, vous devenez de plus en plus simple. Alors, c'est le contraire de ça, le Makanaba. Comment on a eu un travail dans ce temps, on a même puissant baptiste, on a fait ça dans mon kilo. Tant qu'on a eu humanité au second, le temps qu'on a fait dans la balabala, allez, au confirme, au beau sani que vous allez payer le baptiste. Donc, encore une fois, pasteur, merci pour la simplicité. Tant que c'est au Sengi, Toya, l'ensemble, les analités, le calendrier, la mission pour les surchargés, est-ce que Mbalamoko, on dit et ça nous a frappé aussi. Et même tant que lui, c'est un artiste, problème artiste Nicolo, les alignés, comme son signe. Mingi génération oya sika motema moto donc je suis certain que ici quand je suis soigne sa réalisateur il fallait pas y aller mais papa et maman papa mais au bout qu'il était aussi longtemps d'établir la lucidité combat makaya bazana
à s'excuser. Donc il y a beaucoup d'artistes qui sont de cœur avec nous dans le moment comme. Mais évidemment, nous souffrons c'est la cara, nous tous les malades, nous vertige, nous comprendre que les malades sont tout ça, à facilement accessible la musique dans le sang. Catégorie qu'on appelle ça, dans l'artiste. Catégorie B, il y a souvent les alliés Keba. Pour ceux qui ne pas pasteur de la foi de l'église, Keba, avec qui il y a des aussi là, va vous neutraliser un peu. Alors, on a besoin de permettre, va vous dire là, il y a des gens qui vont avec ça, ils sont sur ma catégorie, ça, qui est. Mais, et nous, quand même, déjà, dans ce pays-là, tout le monde peut battre la mission et nous, on va pour la Matteo, l'autre est dans Zambé. Pour Zambé, Azali Tata la mission. Tata Batista la raye Matteo l'autre. Oh, Bazala la Matteo, la papa la bango, les alliés Matteo, Bazala sûr que la papa la bango. Maman a conflaté, ça va être raillé, oh, l'entourage, oh, il dit que ça va être yoga comme ça dans le quartier. Non, pas non, yo. Ça sûr le papa la maman, ça a été état de l'émission la maman. Et papa peut aussi dans le maman, nous apprécions un peu, mais tiens, quand je vais venir dans l'hôtel, Père Rotal a trouvé des solutions. Bison Zambé au doyer, au sein de Awa, ils allaient pour que doyer, ils allaient. Comment tu veux? Oh, il y a bison d'Ozanango. Pour que yé, attala na nene na yé, na moment na yé, quand est-ce que à Kokiko, comment tu le vois? Pour répondre, na Oyenyoso, to sengi. Et na kamisi d'une manière générale, to sengi. Papa, il colle ma mission que Anne Oyo, l'artiste, pas pour faire le mot là, il est là qui allait passer. Donc on dit trop. Interprétation prématurée, l'artiste va bénir trop. Heureusement que Zambé a fait s'attirer la première dame, maman de l'église de Kéro, à sa émission mutuelle de santé, où l'artiste comédien, où ils ont sauvé plus d'une centaine d'amibali, où ils ont artistes comédiens. N'a pas si na bango, n'a pas na bango. Ce qui fait que ce qu'on a agité, auquel on a validé, auquel on a artiste comédien, n'a pas si na bango, n'a pas na bango. Nous devons traiter par opération, il y a cher, par qui s'il y a cher. Je vous assure que ceux qui, maman de l'église de Kéro, à Salaka, mutuelle de santé, on a été, pasteur. Malade pour nous avons pauvres malades, nous avons mis d'abord cara. Mais quand nous avons les consultations, il malade. Et le docteur a obligé de opérer après 6 mois de opérer. Donc nous avons la maladie est belée. Et comme toujours, nous remercions de bon Dieu, nous avons inspiré maman, sinon moyen. Alors, nous sommes remerciés par les communes sur les Zakala, Batuakala, Libi. C'est difficile. Pour avoir Rosévia, ma comédien congolais, on va aussi avoir confiance. Donc, on a besoin de pas y aller. On m'a comme le mon côté coloyé pas yo on va sauver le gars yelaki dans une mamontonio soit une présence là yo comme étenios va répondre positivement à l'appel au Seigneur tika vinaise à la transformer vinaise à la modeler vinaise à la changer na combo na Yesu Masi à Nazareth ou à mon quitté na année où il qui à mon cette fois-ci papa te mon côté colo aïe pas no dans la zone le gars là et comment lorsqu'on tourne vers toi les gars on est rien on a des choix. Si le gamatanga et le manabom artiste comédien congolais, et le a fait, et là, ta comédien nyonso, particulièrement au Bazaka, Tamo Isika, na Congo, na Yesu Masi à Nazareth, nous avons passionné à Bomol.
kolotika lipamboli na yo kande tobandi ane oyo na yo 2022 tata tondima seigneur de grâce nyonso tokosala ekosimba na ane oyo nyonso tokosimba ekopesamela biso mpe tata nyonso oyo nkolo akoluka nkolo kobundisa moko watie litameka na yo esika akuta na yo yesu masiya nazareth nzambe asolo mpe ya bomoi tika bitumba ya comédien oyo eza bitumba na yo bongo elonga na ekolusu epesamela comédien oyo na kombo moko tondimela kombo na yesu masiya nazareth nzambe asolo mpe ya bomoi mokolo eglise oyo nzambe obenga tata na nga jean paul mayeta de la foi lokola comédien po ateya liloba na yo tata kata bacomédien oyo tozali na kombo na yo yesu masiya nazareth nde tobondeli bongo na rekomande bacomédien nkolo ozongi na bango esimba mepai na yo tika vi ya sika mopepa sika esouffle afin que Christ ose glorifier kati na biso na kombo na yesu masiya nazareth nde tobondeli mpe poso na kondima lokola peuple moko tolobi merci seigneur jésus-christ de nazareth. Amen. Merci, bon week-end à tous. Merci. Bon week-end. Nina babiso ba oyase ozomona donc to représenter ka bandeko ba yete dans les ans on m'a bêté tant soit empêchement tant souper bandeko souper ba zaki informé message no go lancer là on est ngana zaki informé mais ne comment ko to poya na ep awa na CFC azape comédienne donc il y mutu atinele ngai message on Nathalie peut prendre du temps donc c'est ça voilà merci beaucoup beta baba bazawana mwana mobali na bana mibali bana misu bana basi na bana basi ba misu pe omona yebo e babilo na bango baby mais misusu pe ta msa za malade azupe na contre to bigani ba makaya zawate ba papa ko baba na matadi tozana bango na communication que en tout cas biso to bombo za en direct na biso kana na losambo mais na misusu pe na bayoka ki na bango ba bwakisi na bango ngo mais biso comme tozwa ke za mbela nzamba lo baka na batu na ye pour nzamba ko ba na mutaliboma bo le ka ba mutaliboma zolo bana fulu mais yo moni onga bongo mais nzoka message nzamba saeli par so yo moni ka mutaliboma o négliger mais soko zui malobo e bimika tine o saleli on peut monique nzamba zolo kom est-ce que na secteur non ya chango ba comédien ba respecter quand même rendez-vous oui ba respecter na moni ba ndeko oyo o na pesa gimbela o ba yo kinga baza mais na misusu pe na pesa gimbela ba omona nga loko pamba sauter loko batei awa ya respect Pasteur Jean-Paul Mayeta Albinin 1998 ndeya sa fongoli groupe siko nga 1998 nga na longwe na groupe ya président Masumu na ke na groupe Sansi siko to agini bosiko bo batu siko ba bimi ba jalelo amone wa wanete lo pamba amone wa donc wa zamani oh mais tango ba lo ba muntu wa zamani Kester mulimo ne pe manakimi mama shako mulimo ne pe manakimi ba bi vérité ki muntu wa zamani po ba yebi yango ba misu ba amona ga wa ta misu ba amona ga to sila artiste sila te vous comprenez misu ba amona alo bakanete te biso to yebi ndenge nini ngume bango na kisi biso na nzambe tutaka komba onde yeke merci président bon de toutes les façons c'est vrai bamususu bakoza la peine mais bamususu bazwaki baengagement ya banzonzingi ya batu bamilelaki mbongo siko pe kuna batu wana bakolinga kosala bango mbangu te papa tourne nga nazokende culte mais tourne yo nano ekoki te tout ça bakanga mikuna bamususu baza na voyage bakoba makaya yaki donc baza na fatigue ya mbongo bazwaki mais baza babi bo PCP message bien te message tokopesa ndenge nini tokopesa ndenge esengeli lero ekoki bongo bamususu baye ndenge nini o baza distrait oba kidiba baza kidiba mais l'essentiel culte salami bien pasteur Atei et je crois que c'est tout ce qu'on recherchait. Merci. Papa Massoum, pasteur le au moins à qui la faute et le qu'on est intéressé à ma casse. À qui la faute on entend que bino mbiaka ou que le bani ou que lancer message ni na ba o bolanda bi. Bon, à qui la faute? La faute il y a bisonnion surtout et na bateau bazolinga ko pesa po yo ko za la modèle mais il faut la qui modèle lango. O pesa pe toli. Oyo pe bako pesa toli andi makape toli ceux qui vedette leki trop qui star leki akolinga kutu ko yoka toli te komona ko subane na balabala otika ye ko lobane te soko lobi bino bosila voilà merci kasala ka muyibi ndenga sa e mingi pe balinga ko yamba ete na bandako na bango po bamona ke suspect Papa Tsakala voilà c'est l'ambiance voilà Papa Tsakala tout moni
oui na kilt impression les années par rapport à kilt ça lelo vendez là bon ngai chaque fois l'artiste a un TPC to na mona peto kan ça va organiser culte prière na pasteur de la foi na zanga kati pour nous intéresser mingi na mateya na ye tant pas avec kuna awa te me kuna na zo kende ba mercredi na tongo na oya et puis ça soit parole kuna pe na lobby asa le belé pe pour na vie na ngai et puis pasteur de la foi te ya pe moi sinanga pour na lelo tozonga azonga pe na ndako aza contribuer pe mingi na mateya na ye alors yango na soki to moni chaque année tout ça la prière mbala moza et ya mbala belete et ya mbala belete ta ba organiser ba big culte action de grâce prière et artiste comédien pourquoi nous zanga nako zanga ngote ya mutu ezali awat o mote yesu mo yemo ka lobby botika nyonso bozo sala botika nyonso bolanda ngai tanga bi bolanda nga pa ibo kolanda ye kuna mituke ezali mapango ezali soko bala to ko bala kuna nyonso pa nza ya yesu masi ezalaka siko bato mso mona akenzo nzinga ko tonga osisa pe nzinga ngo ba décevoir ba $20 mais ana zuye belé nena zongia nena kotaki nena ko bimela te na bimina ba mapamboli na nga na bimina makambo belé ya minene onzamba osala pona ngai obika ko soka offrande pamba oyo pesi ko pesa pe offrande muto azana pasi to kanisela ye obi nzambe wa kozongisela nga donc pona nga na muto akenzo nzinga nanga mutu na ye awo ata ya kozwa $200-300 nga na leki vraiment ozu ya mutu ya koleka kutu voilà question oyo eza ko déranger batu wala ndabino par rapport au pasteur de la foi tei il y a thème où appeler à qui la faute oyo eza quoi le roi bino bande ba bino ba bino do bébé si bano ba yesika to bango bazolu ka ba initier na makamuna bango mo ba mi bébé si bisote na par rapport ya nini bango mo ba mi bébé si ba yebi ba makamuna mo bazo sala ba yebi ba nzela na mo ba kenda ka ba yebi oh tolbito kisa ka bango te mais dibi peut-être ba lingi ba concurrence mo wa yo sakana te alingi lelo oyo jure sa voiture héritier pa linga zo voiture voilà or ngai ngana somaka voiture tana ngana poto na 1900 na 84 na soma voiture na 85 na 87 sur na somme voiture na poto et ça na kota kinzela kisi na kota kinzela ni parce que na mukili il y a le mal et le bien on peut balingi nzela wana ba moni keza na nzela malamu ba koti na bango on peut balingi na bango la nzela nzambe balandi na bango donc to ko pe ko condamner pe bango te tout le monde to pe ba preuve te ka ne ba bazana ba kisi ba commander balingi ba kisi trop mutu musu ba ko soma voiture na normal a somi voiture n'est normal mais yo mona ka po mutu na comme na succès azana kisi te musu pe na normal o pe kisi ezali eza maka mebele to ko na pe ba vie na bango te vie na bango mutu nzamba to taye na ndenge na ye so pe nzamba tali oyo oyo akendaka nzela wana apesi ye mokongo mpo nzambe atalaka kaka biso na makolo ye akotisaka makolo ne wana nete ngai nakotisaka makolo na ngai epai ya nzambe ndenge na ye bo me mosusu akomona ngai naza na nzela na ngai epai ya nzambe epesa kano avai na ye na ndako ozokompa nango donc ngai bato bapesi ngai conseil mpena mpo nazalaki mwa découragé mpe mpo natalaki trajectoire Blaise mwana na ngai abengi ngai na France. Bonjour Essélé. Bonjour. Papa, bonne santé. Ça va par la grâce de Dieu, ça va. Tout le monde est encore à l'église La Foi, la CFC. Prière les actions de grâce. Tout le monde a quatre impressions les années par rapport à ma bonne délia Lélo. Comment tu as trouvé qui t'a Lélo? Ma bonne délia Lélo, ma bonne délia Kafou. Et ça, ma bonne délia Kafou parce que tout le monde a eu que tout ça autant pour la biso moko. Tout temps pour la biso moko, tout repousser qui nzambe moké. Donc il y a un moni pour frapper et côté les côtés de biso. Donc tout ça obligé à kozonga na makolo nzambe. Il y a un autre senga qui prière action de grâce Lélo avec pasteur de la foi na biso sunga biso. Et là seul pasteur na monde entier oyo nzamba une théâtre pour tombola e kotoyo l'église. Donc ils dans le monde entier za yemo. Baza 2-3 té. Au moni. Ça c'est une grâce. Il y a un to yaki panaye. Ayeb Sanzamba yo kabiso mawa 2022 to démarrer na nzambe bien pona mabe to monaki ba mikakatano ya 2021 et si là ils allaient arrêter 2022 to bandango malam. Il y a selon le que dans le monde entier, c'est que vous remarquez un homme de Dieu véritable dans le monde de cinéma, c'est le pasteur de la foi. Il y a un cet égard de la foi. Ok, donc le pour reconnaître que vous êtes loin, Zambé, vous poussez ni pembe dans Zambé. Tu habites ni et poussez bien encore, vous sont dans la semaine colonne. Na wuti koloba que ma kambo et tomoni na 2021. To tamboli biso moko to sali mabebele na kati eza na bakambo ebele mosusu alemanga ya mengai eye ko tombe na moto mosusu passer ate yango
c'est pour qu'on ait mal à l'obakiango à qui la faute. Donc bato moko bona kati ya théâtre basali mabe mais mabe zozwa bato nyonso. Ce n'est pas ça tozo lingeza la bongo te. Il faut muto alie manga ya ngaye moko ngaye zoye ezo bato nyonso te. Pour ce yango to sala to senga ki culte action de grâce pour que nzamba yo kabiso mawa 2022 to démarrango tous à la propre, tous à la naïlo. Donc, ce que tu peux comprendre par là, des artistes, des comédiens, RDC, basé conscience, donc en dehors, en Zambé, et le réseau. Tout ça, les logotés. Qu'est-ce que vous pouvez dire na au Batikali, Nanda, je pense que Baoka qui l'ombelango, pasteur à Beta qui venait tous les acteurs, comédiens, RDC, Bao Baneki. Nazo condamné secrétaire Nabiso ya NTPC. Ayebi obakimi ayebi pa ayebi bazaka na nini ayebi bakimi po nani parce que mutu akimi tango yoka prière akimi donc ye secrétaire na ayebi bango ayebi bakimi bazaka na nini bayebi oyo bazo wana merci bozwaka zala ndeko za wana yo yebi oyebi pour ko kimi tango yoki prière okimi po ndeko za wana bayeko ko bamba yo ngo wana miso bato oyo ko kweya yango kimi c'est beau kima kaka problème de kima mais ozwama omoni ndenge Jonas azwamaki batinde nzela kinkole Jonas akanisa ke kokene maya nzili ndeza bien nzamba azuye kaka ndenge koma wana yozela kaka nzamba akutana no kaka kima prière yo kasi biloko ne obeba yo kasi biloko yebongisa yo biloko ne zobongisa ndenge osala wana ndenge otambola wana kima kaka mosusu pezali akimi na ye na akimi te mais empêchement ya mosala là on comprend mosusu santé permettre te